bokonzi ya tribalisme toza kobundisa yango bokonzi ya ekolo yango nde esali ke mboka na biso eza kozonga nsima bokonzi ya tour de rôle biso tokanisi toza na gouvernement nzoka eza gouvernement te baza badelege tribaux okomona ministre asi azwi mwa musuni na nzoku asongi mbangu na mboka na ye bayambi ye kuna alobi mwa musuni na nzoku nga na kateli bino na Kinshasa yangoyo mawa mingi bokonzi ya mabe okoyeba ngo lisusu sinya mibale eza bokonzi ya clientélisme ko favoriser ba petit mukonfia oyeba eloko te soko zaka petit mukonfia oyibi ko zwa mbongo ya leta ko tia na ba poste ba libenga na bango ba misusu baza koleka na TV mais biso depuis to soutenaki président Joseph Kabila toza ko se retrouver te toza ko se retrouver te bazolinga bapeseka mwa eloko ne pe abenda bozolanda ngai soko yoki ministre parti politique bapesi bango balobi bino bozi ministère ya recherche scientifique amen balobi boza ko respecter biso te bango balingi eloko ya moto po ba se retrouver eloko ya moto eza finance budget eza budget bozolanda infrastructure to plan DGI wana balobi ya solo to soutenaki penda mutamalamu wana population za ko se retrouver te donc bokonzi ya corruption bokonzi ya détournement de deniers publics biso tozali ko combattre biloko wana siko to kosala ndenge nini bandeko po makambo wana esila po bokonzi malamu ya awa oyo MLC za ko bunda bokonzi malamu ifoko tana kati ya mboka oyo poto lobby ba élection ezakoya élection ezakoya mukolo élection wana il faut to sala nyonso ba mikondi incompétent ba mikondi corrompu ba mikondi tribaliste na ba o ba miyibi mukolo ya ba élection le 28 novembre il faut ba pakata mbangu ezabo ete nakanisi tola kisabango nanu ndenge nini bakopakata mbangu zala na mbangwe mbangwe kimaka mbangwe mbangwe zala na mbangwe mbangwe zala na mbangwe mbangwe zala na mbangwe mbangwe zala na mbangwe mbangwe Nyenye le 28 novembre bako pakata mbangu parce que toko voter massivement il faut vraiment mutu na mutu a considérer carte d'électeur na ye comme carton rouge bozola nangai eza carton rouge soki mutu ayeko sala campagne alobi il faut boyoka ye après discours na ye botuni e papa na etumba ya Kongo kolopesa biso makasi okopele banango na etumba ya Kinshasa kolopesa biso makasi okopele banango mama tela malelo Kongo kolopesa biso makasi biso tokotele balabwi na etumba ya Kinshasa kolopesa biso makasi biso tokotele balabwi mama tala malelo biso abali boya etumba ya biso tokotele balabwi. Merci Mingi. MLC viva!
Viva. MLC viva. Viva. MLC viva. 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 Nalobi le 28 novembre ezeve bana ya Delvaux baye kosangana na biso lelo awa. En tout cas to pesi bino mbote bo se décourager te mboka na biso yo atandele ekobonga. Il faut biso nyonso to s'impliquer. Na kosenga bosonga na kimia pe kolo abatela bino. Merci mingi. Merci, merci Mokonzi, merci. MLC viva. Contrôlez de là aux Ali Kokende qui bana va infiltrer. MLC viva. Viva. MLC viva. Viva. MLC viva. Viva, viva, viva. Nanzambe. Tokolonga. Nanzambe. Tokolonga. Nanzambe. Tolongi, tolongi, tolongi. Nayoki plainte moko ezali m'adresser personnellement na batakoto. Ezali pour na tribune wana. Hein? Ba batay ba monaki tribune to sala na 2006. Na j'ai engagement tozong sa ba tol ne ezalaki. Et toko sala deuxième tribune na mopanzi oyo. OK. Merci mingi. Wana ata bombole.